Vieux Bokul atikala kosala yango te, azwa na ye mais ya soirée moko trois trophées, vraiment coup de chapeau na Fally. Donc Nzambe apesa esu makasi ya kobakisa lisusu ekóma ata 5 na soirée moko. Donc vraiment nakoyebisa bana kini, nakoyebisa baartiste congolais, vraiment bolanda idée oyo. Donc bobwa congolais aza koexcelle ntina baniveau wana, kozwa bagenre ya batrophée wana, parce que nazalaki surprise sur net, namoni babi meilleur artiste et musicien ya Afrique mobimba ya 2018, meilleur artiste ya Afrique centrale, meilleur leadership. Donc na baniveau wana, soki toyi totala mwa badifficulté oyo bamusicien na biso bakutanaka nango na carrière na bango, côté ya baproduction, bapréparation, mais aexcella komi ntina niveau wana, il faut quand même kondima ye. Ezolakisaki azobose, atie vraiment sérieux et en plus azokoavance. Vraiment eza eloko vraiment ya kondima, ya koféliciter. Sur le plan culturel, ezotombola mboka, parce que baétranger misusu mpe bazalaki kuna oyo sur le plan mondial ou sur le plan africain bazodomine na kati ya musique, mais bazalaki récompense te. Mais bon, eye kosalaka un Congolais comme Fally Ipupa, moto azobose na bakokoso ebele, na badifficulté ebele, aza quand même récompensé na trois trophées wana. Donc eza logique, eza likambo oyo biso bacongolais il faut tozala plus que fier na ye mpona mosala ya oyo asali mpe eapporte fruit oyo ezali batrophée wana. Kolobela mosala motu te, mpo kini mingimingi balobaka kaka mambo eza oyo eza nango na importance te, mais oyo eza na importance balobaka yango te. Donc neti ngai Patrick Chombo, etake jeune, na appréciaka normalement batravaux oyo eza ya Fally, puisque Fally aza bosser et puis aza motu oyo aza neti visionnaire, amonaka mosika. Ocomprendre, kozala musicien, motu mosusu akanisaka so oza musicien, musicien yaka neti so ofandaka nu kaka ata mosusu. Par exemple, normal nakopesa exemple wana, neti musicien moko bofandaka kaka na Matete, oza kaka musicien ya Matete te. Il faut ozala musicien odéborde ti na bacommune nyonso tu. Donc neti eza trois trophées oyo ye azwi. Bon, mpo na ngai nakoloba boye, bamasta mosusu mpe oyo bachanteur, donc ngai na famille musicien bado ya Congo baza wana, boyebi na Quartier Latin quoi. Donc nga petit frère na ye nde nazo kosoutenir toujours trophée ya Fally. Donc vraiment eloko asali, baartiste congolais bazala nsima na ye. Vraiment coup de chapeau ezala na artiste Fally. Vraiment trois trophées ni pas ailleurs, parce que tomoni bapapa Wemba mpe ntango babandaki koévolue na monde ya ndule, donc ezalaki vraiment batrophée bandaki kosalama ya kolandisa misato. J'espère mon père nano atikala kosala yango. Soirée moko. Soirée moko, vieux Bokul atikala kosala yango te, azwa na ye mais ya soirée moko trois trophées, vraiment coup de chapeau na Fally. Pour que musique congolaise emata, edomine likolo ya bamusique mosusu na monde entier, ezosenga bamusicien congolais bazala soudé. Amour il faut régner, polémique eservaka na eloko te, conflit, badispute ekoservi bango na eloko te, ekozongisa bango kaka nsima, parce que ntango bino bana ndako moko bozopotana, bozopesa bavoisin force, bazoprofite na nsima ya conflit oyo boza nango pour ke bango basala nini, bamata, bazala na actualité. Oyo biso tokosenga eza kaka ke bamusicien il faut bacomprendre na nsima ya komona oyo ndeko na bango aréalise comme performance mpe oyo azwi comme récompense, il faut tozala soudé entre nous, kosoutenir moninga. Ntango omonika aza un peu avancé par rapport na yo, tia ye maboko, ye mpe na nsima koyeba na kosunga. Wana nde musique congolaise ekoyeba kotombwama. Ekosala bien te bazwaka batemps inutilement kolekana na TV, bafinganaka, basalaka baéchange de parole, bakóma niveau kotindaka baporte parole, kobundaka na baboîte. Eza koavance musique na biso na eloko te. Yango ezosala vraiment musique ezonga nsima. Vision Plus TV, l'excellence et la rapidité. Voilà, bonjour et bonsoir, chers internautes. Tout dépend de l'heure à laquelle vous suivez cette émission. C'est bel et bien moi, Priscilla Igwe, Babi Igwe. Système Mikolo, Dodi, enfant gâté derrière la caméra, Moutour, je n'ai Makambo. Priscilla Igwe, Takinga de la presse. Merci toujours d'être branché au 3W Vision Plus TV. Babi chaîne O et P, Sarah Masolo, Yasso. Awa, là je tiens à souhaiter en tout cas un bon séjour à Kinshasa à ma maman chérie, ma maman Ngouli Bella Dinganga, la patronne. Babi toujours pene pene ya papa, hein, là où se repose la confiance du chef, mon président Raphaël Walukonka. La moni pe vient nanga Guy Makala bel homme aza pe na kin malgré vient nanga oza héros dans l'ombre. Donc bana ya Londres baza pene na kin. Donc vient nanga Guy Makala bel homme, bon séjour na yo pe na Kinshasa, toujours na ndenge ya héros dans. dans l'ombre. Derrière la caméra de Dieu, enfant gâté, sans oublier maman Elisa Peto Munoko Bank. Notre maman, on appelle Namoni maman Titi la source, Namoni maman pasteur, namoni Nadine Matondo na Suède, sans oublier Odette laisse sa beauté plus l'argent moi na yasi satango mais ayoza mère na ngai ya tango makasi donc masolo kanisa sans oublier comment conseiller mon conseiller babi Angleterre pe tosi na Kinshasa Angleterre et tosi babi Mikolo Priscilla Hugo Takinga de la presse Moutou rouge 100 $ c'est rien chez mon conseiller ba bon séjour na pe na Kinshasa awa Jean-Claude Ekoli motema ya ma préféré na lingaka kotanga komo te pe na kotanga raté Faïda Kachi maman CC hein balobi maman CC c'est school ndenge de Dieu enfant gata bengaka yo leo tokiti na matonge toye pena na matonge kobeta lisolo moko il y a trois trophées ya El Maravilloso El Maragnos Fally Ipupa oyo a remporté na Afrima World hein? Afrima World Dodi enfant gâté ayebisaka ngai po anglais ngo zama pasi Afrima World Fally Ipupa a remporté trois trophées donc mi meilleur artiste il y a 2018. Donc toza na matonge awa matonge ya Papa Wemba matonge ya matonge c'est matonge donc na moloka ya tobeta pe masolo na ba jeune bapesa ba point de vue na bango par rapport ya trois trophées ya Fally Ipupa oyo ba musicien mpe ebele basalaka babi il faut encourager hein, il faut encourager toujours ba jeune oyo baosalaka Congo e avancer baolongola biso na ndenge ya complexe. Donc Fally Ipupa asali que Congo est avancé, asali que pardon, asali que musique ya Congo et eyokana pe partout. Donc aujourd'hui tokoyeba ba point de vue po ezaka te bandal hein, ezaka te que faut tozala na bandal po babi Fally Ipupa bandalunga doya to te tokiti mpe na matonge toyeba mpe soki mpe réellement na matonge balandaka mpe Fally to bazalaka mpe na nsima ya Fally yango na kopusana avec Dodi enfant gâté Mobutu mpo tosolola na bandeko na biso bapesa mwa bapoint de vue na bango par rapport ya trois trophées ya Fally Ipupa El Maragnos. Bonjour. Bonjour. En tout cas, tobetaka masolo moko tomoki ya mwana matonge tokiti mpe aleo na matonge na molokai esika Papa Wemba atika mpena musique tobeta masolo moko kaka ya artiste musicien ya biso Fally Ipupa oyo azwi trois trophées donc abimi meilleur artiste ya 2018 asali fierté ya mboka na biso en tant que jeune congolais, un mot en tout cas mpona musicien na biso Fally. Ah, bon, topesaka lokumu mpe merci mingi na grâce oyo azosala eza bien mingi tosepeli mingi mais esali nga bien makasi nasepeli artiste na biso moko ya monene ya mboka Congo azwi batrophée mingi eza quand même bien lokumu kaka nakopesa na ye merci beaucoup. Si tu dois dire un mot par rapport à musicien mosusu mpe oyo bako kosoutenir le roi LBG tomonaki mpe azalaki na soirée wana le boga ayaki mpe kosoutenir Fally Ipupa soki un mot oyo en tant que jeune mpona bamusicien mosusu mpe so bakosoutenir. Te toencourage mpe baoyo bazwi te basala quand même moins fort. Mais par rapport à kose soutenir bazala na force bango nyonso. Mais oui, nazoba mpona tout le monde nayebi ke eza esengo mingi baoyo mpe bazwi te basala mwa makasi lobi mpe ezokoma mpe grâce na bango eza mpe elengi mpona bango. Merci beaucoup en tout cas. Ndeko na ngai nayebi te soki mwa liloba moko boye ekosala ngai mwa bien tozobeta lisolo moko kaka ya Fally Ipupa toye na matonge esika ya Papa Wemba na nsima okabi namoni yo mpo oza awa esala mwa bien tobeta lisolo ya Fally Ipupa oyo azwi 3 trophées donc abimi meilleur artiste ya 2018 azwi 3 trophées. Un mot en tant que jeune na matonge oyo boyokaka mpe mwa miziki soki oloba ta mwa un mot par rapport à Fally Ipupa. Oui, merci. Soki ya koloba premièrement eza bamo ya baencouragement parce que musique eza complexe eza monene e na niveau surtout toyebi na kati ya musique biso bamusicien na biso congolais baza na difficulté ya makasi par rapport ya bamusicien ya bamboka misusu e komona un musicien congolais aza koexceller ntina baniveau wana kozwa bagenre ya batrophée wana parce que nazalaki surpris sur net namoni babi meilleur artiste et musicien ya Afrique mobimba ya 2018, meilleur artiste ya Afrique centrale, meilleur leadership. Donc na baniveau wana soki toyi totala mwa badifficulté oyo bamusicien na biso bakutanaka nango na carrière na bango côté ya baproduction bapréparation mais aexcella komi ntina niveau wana il faut quand même kondima ye ezolakisaki azobose atie vraiment sérieux et en plus azoko avancer vraiment eza eloko vraiment ya kondima ya koféliciter sur le plan culturel ezotombola mboka parce que baétranger misusu mpe bazalaki kuna oyo sur le plan mondial ou sur le plan africain bazodomine na kati ya musique mais bazalaki récompensé te mais bon. Eye kosala ke un Congolais comme Fally Ipupa, moto azobose na bakokoso ebele, na badifficulté ebele, aza quand même récompensé na trois trophées wana. Donc eza logique, eza likambo oyo biso bacongolais il faut tozala plus que fier na ye mpona mosala ya oyo asali mpe eapporte fruit oyo ezali batrophée wana. Et puis si tu as un mot en tout cas, ya koloba pe na ba musicien mosusu, parce que eza trois trophées, parce que eza trois trophées, donc soki okoki koloba pe un mot par rapport ya ba musicien mosusu oyo peut-être omonaki mpe na soirée wana, ndeko na biso le Bogar payaki kosoutenir Fally Ipupa, un mot par rapport à ba musicien mosusu oyo bakoki mpe kosepela. Bon, comme un mot ekozala toujours que pour que musique congolaise emata edomine likolo ya bamusique mosusu na monde entier, ezosenga bamusicien congolais bazala soudé. Amour, il faut régner. Polémique eservaka na eloko te, conflit, badispute ekoservi bango na eloko te, ekozongisa bango kaka nsima, parce que ntango bino bana ndako moko bozopotana, bozopesa bavoisin force, bazoprofite na nsima ya conflit oyo boza nango pour ke bango basala nini, bamata, bazala na actualité. Oyo biso tokosenga eza kaka ke bamusicien il faut bacomprendre na nsima ya komona oyo ndeko na bango aréaliser comme performance mpe oyo azwi comme récompense, il faut tozala soudé entre nous, kosoutenir moninga. Ntango omonika aza un peu avancé par rapport na yo, tia ye maboko, ye mpe na nsima koyeba na kosunga. Wana nde musique congolaise ekoyeba kotombwama. Ekosala bien te bazwaka batemps inutilement kolekana na TV, bafinganaka, basalaka baéchange de parole, bakóma niveau kotindaka baporte parole, kobundaka na baboîte. Eza koavance musique na biso na eloko te. Yango ezosala vraiment musique ezonga nsima. Or par contre, soki boyokani ezali, unité, amour ezali, mosusu amoni moninga na faiblesse, na défaut, aappuye ye, ozomona te ke esunga, ekosala bien makasi. Yango ozomona lelo, mpona kosilisa, musique ouest africaine ezodomine par rapport na musique na biso. Bawest africain bacomprena ke sans featuring, musique na bango oyo ekozala na impact te. Atali ndeko na ye oyo ayebi ke non, aza un peu avancé par rapport na ye, abengi ye, basangani, basali eloko. Ntango bakotia na marché, etekami, mutu na mutu ase retrouver. Et sur le plan artistique, ezopermettre bango na libanda mboka bazwa baproduction ya ndenge na ndenge, bazwa bacontrat ya bien. Or mpa na biso, ce n'est pas le cas. Tozolekisa batemps mpona kofinga na biso na biso, bazobunda bango na bango, alors ezosunga bango te vraiment. Merci beaucoup en tout cas. Donc on a bavi na biso pena bana moloka et bana matonge vie. En tout cas, un mot par rapport à Fally Ipupa, comment, musicien ou artiste na biso congolais oyo azosala fierté ya mboka na biso RDC na trois trophées na ye oyo auti kozwa na Afri Award, Afrima Award. Donc on a trois trophées azwaki mi meilleur artiste ya 2018. En tout cas, un mot mpona Fally Ipupa en tant que jeune oyo olandaka mpe musique, ovanda mpe pembeni ya mwa vie, donc oyebi mwa masolo ya musique, un mot mpona Fally Ipupa. Bon, premièrement, vraiment nasepeli na trophée wana oyo afali. D'abord eza trois trophée oyo ye azwi. Bon, mpo na ngai nakoloba boye, bamasta mosusu mpe oyo bachanteur, donc ngai na afali musicien, bado ya Congo baza wana, boyebi na Quartier Latin quoi. Donc nga petit frère na ye nde nazo kosoutenir toujours trophée ya Fally. Donc vraiment, eloko asali, baartiste congolais bazala nsima na ye. Vraiment, coup de chapeau ezala na artiste Fally. Vraiment, trois trophées ni pas ailleurs, parce que tomoni bapapa Wemba mpe ntango babandaki koévolue na monde ya ndule, donc ezalaki vraiment batrophée bandaki kosalama ya kolandisa misato. J'espère mon père nano atikala kosala yango. Soirée moko. Soirée moko, vieux Bokul atikala kosala yango te. Azwa na ye, mais ya soirée moko trois trophées, vraiment coup de chapeau na Fally. Donc Nzambe apesa esu makasi ya kobakisa lisusu, ekóma ata 5 na soirée moko. Donc vraiment, nakoyebisa bana kini, nakoyebisa baartiste congolais, vraiment bolanda idée oyo. Donc, en tout cas, si tu as un mot à dire par rapport à bamusicien mosusu mpe ya ke barando banini, si ce qu'il doit faire na minute oyo, so oza mwa mot à dire na ndenge mpe Fally otombola mboka na biso vraiment, donc so eza na loboko oyesa mpe baartiste musicien mosusu bakosala ndeti. Non, tomoni na soirée wana, tomoni nani? LBG. LBG azalaki wana, le Bogar Capuccino azalaki wana. Vraiment ayaki kosoutenir frère na ye, collègue na ye, ami na ye ya miziki. Donc bino tu bozala mpenza na idée wana ya kosoutenir. Tolongola barando, tolongola bakanda, tolongola baconflit moko inutile. Donc vraiment, bosoutenir Fally, quel que soit mabe na ye, mpo moto azangaka mabe te, azangaka malamu te. Mpona eloko oyo asali pour le moment, Donc bokosoutenir yango vraiment. Coup de chapeau na Fally Ipupa. Donc merci vraiment, merci. En tout cas, coup de chapeau, Babi Dodi, enfant gâté Mobutu, coup de chapeau à Fally Ipupa. El Mara, mais El Mara nyonso, hein. El Mara nyonso, on évolue. Il y a Babé Bazé Bélé, puis Babé Masolo, il y a musique, mais ça ravi, nanga bonjour. Ah, bonjour maman na ngai. Tobetaka lisolo moko ya Fally Ipupa, azwi trois trophées dans la soirée ya Afrima Award. Afrima Award eza en anglais. En tout cas, chers internautes, vous comprenez que moi je parle français, hein. Afrima Award, azwi trois trophées, abimi meilleur artiste ya 2018, meilleur artiste africaine ya Afrique centrale. Donc apena na trois trophées. Un mot en tant que jeune mpe olandaka musique, ovandi na Molokai pembeni ya Papa Wemba, mwa liloba par rapport à Fally. Donc mpo na nga mo nakolobaka eloko eza important, mpo kini balingaka kolobela mosala motu te, mpo kini mingimingi balobaka kaka mambo eza oyo eza nango na importance te, mais oyo eza na importance balobaka yango te. Donc neti ngai Patrick Chombo, etake jeune, na appréciaka noma batravaux oyo eza ya Fally, puisque Fally aza bosser et puis aza motu oyo aza neti visionnaire, amonaka mosika. Ocomprendre, kozala musicien, motu mosusu akanisaka so oza musicien, musicien yaka neti so ofandaka no kaka. Ata mosusu, par exemple, normal nakopesa exemple wana, neti musicien moko bofandaka kaka na Matete, oza kaka musicien ya Matete te. Il faut ozala musicien odéborde ti na bacommune nyonso tu. Donc neti mpo na ngai, na niveau neti ya boulot ya Fally, donc ngai nayebi Fally lelo ti nayebi Fally bosser eza so na bino compte, tokokenda me ba 15 ans passé obe ba 17 ans passé oyo ngai nayebi ye, ndenge abandi boulot na ye ti ndenge akomi, ndenge akomi lelo. Mais mon problème na ngai eza ke do bajeune congolais oyo baa bamusicien, oyo baa na génération na ye ou bien baa na se ya génération na ye, il faut bozwa mpe boule na ye. Okomprendre, kozala musicien ya Congo eya nango na impact te, mpo mingi ya bule ta mosusu na musicien ya Congo. Donc nde na succès na monde entier te. Lelo nga nafandi so babi, lelo oyo jeune oyo aosala mosala oyo emonana na Congo, na Afrique, na Europe, na monde entier, et ça c'est Fally. Moto akoboya yango aya te. Oyo akoboya, aloba azala ndoki ou bien azala nganga, mpo banganga nde baboyaka yo. Jeune mo bozwai mwa biloko na yo mo nganga no ayebi soki fo boyaka no bato. Donc nde omona nde lelo oyo génération ekomaka ya koboyaka. Moto aosala mambo ya bien, olobetela ye maboko, masa omai mwa bo osali wana eke mwa bien. Donc Nzambe apambola, ekenda liboso. Rien. Donc awa ezalaka kini, eyaka mboka kaka ya koboyaka. Lelo so otali bango bagénération yango, mpo toloba lelo oyo baosala misiki kaka ya Congo na mwa moke Afrique, mais mpo na koloba ke monde entier mobimba, motu mpo afandi boye ayebi mpe o wana mpe azalaka musicien na Congo baa te. Oyo akoboya yango, aya noma ata un jour aleka na masolo na yo, acontredire nga na oloba atia na mama na ngai. En tout cas, si tu as un mot à dire par rapport à bamusicien mosusu mpe bajeune lokwa Fally, bao peut-être ole balanda lokolo ya Fally, mais baza kose plonger toujours na barando, na babêtises, si tu as un mot en tout cas, étant que mpe fan, okoki koloba nini? Mais un mot na bula bien, so otali bien, donc nga nalingaka tout d'abord nanu koloba misala ya mutu, non noma ya koloba oyo eza yango ti oyo nga na koloba eza misala na ye. Donc jeunesse oyo baza peut-être normal même âge moko na ndenge ya masolo ya miziki, na osenga na bino, il faut bozwa mpe mo exemple ya ndeko na bino. Ocomprendre, mpo nga kaka mingi te nakoloba ndeni nauti balibanda mboka wana, natamboli bapartout, nauti-uti wana, mais oyoka komba Fally baolobela yango. Ocomprendre, mais so otali lelo, omonake bandeko na nga mosusu wana lelo yoko okóma bapays wana oplai totambo etambo, bayebi ye te. Me nga nayoki bana mo mwana moke ya mondele aotanga kombo na ma ya Fally. Mais quelque part olakisa normal ke aza masa, aosala boulot na ye bien, faut tobwakela ye bafleur. Eya mpo na kifana te, mpo ocomprendre, eya mpo na kifana te. Ocomprendre, nga naza moto nalobaka tout droit. Ocomprendre pourquoi? Pour biso bato ya BCBG tolobaka tout droit. Oyo eza na nzela yango oloba, oyo eza na nzela te oloba te. Ocomprendre, biso olobaka oyo eza na nzela. Oyo akoboya yango na oloba, aya na émission na yo, abenga ngai mpe na ye acontredire mambo oyo ngai na oloba. En tout cas, merci beaucoup, Balobi. C'est voilà, donc quand tolobaki, hein, nous tondé kokanisa que c'est vraiment bandal nde ezalaka na nsima Fally, or que Fally, hein, aza artiste, aza aimé mpe partout. Donc toza na Matonge na Molokai, boyoka toujours bato bazoloba bolamu ya Fally. Toza mpe ya ndeko na biso DJ. En tout cas, bonjour papa. Ouais, bonjour maman. Tobetaka lisolo moko ya 3 trophée, namoni mpe ka na sika na nini na machine. Alors tobetaka lisolo ya 3 trophée ya Fally Ipupa oyo asali fierté ya mboka na biso. Bamusicien bazali basalaka bafierté, mais 3 trophée na soirée moko. Donc abimi mpe na meilleur artiste ya 2018, bapesi trophée wana États-Unis na soirée moko ya Afrima Award. Dodi Enfant Gâté, kolembaka ngai te mpo anglais eza mwa mpasi. Un mot en tout cas par rapport à ça, po étant que moi jeune et puis DJ, obetaka musique. Ouais, ye moko neti Fally alobaka neti na Lukampa, neti na Mova kua. Tolingaka ye trop, tolela ye mpe trop, surtout biso ba DJ. Sans Fally, vraiment eloko ya nango te. Twana bandeko bacongolais tobetaka, mais heure moko ose retrouve na journée ke oniati mwa kana sucre, mwa eloko moko boye, ose retrouve mpe mwa mbongo mikati ya bana. Mais tomoni ma na parcours na ye ma banda banda 2010 oyo manga na compte ti lelo to na 2017, 18 plutôt, pardon. Fally ma parcours na ye, ndenge abeti na bandeko na biso mpe ya libanda ya bacongolais, ndenge mango mpe ki amemi biso mwana world, ndenge alobaki ya neti na film, tomoni yango esali biso bien na habillement, ndenge mpe akomi kolatisa biso bajeune quoi, ça fait bien. Tomonaki papa oyo balatisaka mpe molokai na bajapon. Fally mpe biso mpe na bagénération na biso ekomi mpe ya mwa sandale, mwa polo, mwa jean, multiplier biso mpe mayele. Mais ça va ma mpona ndule, trois trophées ma na bamusicien africain esalema te mpe tomoni yango nano te. Tomoni yango asire pas Fally. En tout cas, félicitations na jeune na biso kua. Nzambe apambola, apesa esu mapapu, amata lisusu likolo, apesa biso su babilengi koleka bakana sucre, koleka babiloko ebele. En tout cas, Nzambe apambola ye, apesa chance bandeko ne mpe baartiste musicien, bapesa chance, bafungolele maboko na bavie na bango mpe. Eza te soki peti azokende, bino bokangela ye maboko, sape ezalaka bien te kua. Nzambe apesi maboko bandeko na biso mpe tolongola barando lelo ezoboma barando mpo luka obeta ata ma featuring na ndeko no congolais mwaka libanda kaka minene. Bafally bazobeta, bamikitisi yango, bazozwa mpe eloko mpo bamikitisi. Yo kaki Gaitan Claudia, yango wana tomona kaka na bakina yango baotikala kaka boye. Mais Fally ma bonne chance, Nzambe apambola ye ma neti na Lukapa, neti na Mova Tokos. El Mara nyonso, El Marabi, en tout cas félicitations à toi. Dodi Enfant Gâté. Voilà, en tout cas, chers internautes, notre travail, c'est de vous servir. Donc, on a précisé Hugo Takinga de la presse, on a commis vraiment la souka. Boyoki ba point de vie ya ba jeune ya matonge par rapport ya trois trophées ya Fally Ipupa. Donc bapesi mpena bapoint de vue na bango. Donc Fally Ipupa alandamaka partout na ville province ya Kinshasa, alandamaka na Matonge, alandamaka na Bonde, alandamaka na Malueka, alandamaka na mani. Donc mpo na nga kutu posila yuko avec Dodi Enfant Gâté derrière la caméra, Mobutu Babi, le roi de Léopoldville. Tokotambola mpena neti mpo na ngai nakoki mpe na Lemba, Lemba mpe soki kuna balandaka mpe Fally, nakoki mpe na Matete. Donc nakoki mpe partout mpona yeba soki réellement balandaka Fally Ipupa. En tout cas, félicitations à toi l'artiste avec trois trophées meilleur artiste il y a 2018. Tokomi vraiment na suka wana, apesi baremerciement na ngai. Naomona lobi bana poto baza na Kinshasa, mon conseiller privé, mon conseiller, balobi ye mpena mikolo posila Hugo osentir ye mikolo akomi na rythme ya mutu rouge, mutu rouge avec mon conseiller na Kinshasa awa. Ba bon séjour no na Kinshasa awa, Jean-Claude Ekoli Motema ya ma préféré. Naboyi lisusu kotanga nkombo na ye mpo na kotanga te. Vie na nga Zidane Kosi Bilele, prêtre ya solo ya solo kuna na Londres. Donc vie na nga Zidane Kosi Bilele, Emmanuel Zidane Kosi Bilele, prêtre ya solo mpenza na Londres. Donc prêtre moko oyo mpe so atindi nga na wester, nasalaka makambo ya kitoko makasi. Sans oublier ma maman chérie, ma maman Nguli, ba bon séjour na yo mpe na Kinshasa. Bela Dinganga la patronne na maman Nguli, hein, babimi José Nzete Moyindo. Bela Dinganga la patronne, toujours pene pene, là où se repose la confiance du chef Raphaël Walukonka, mon président. Merci à toi en tout cas, là-bas baopportunité et puis na bafaveur oyo bosalaka, tosala mosala oyo. Donc Vision Plus ezosala biso toujours babien mpo tolemba te, toservaka toujours monde entier. Sans oublier derrière la caméra de Enfant Gâté et puis mon vieux lisu na Kinshasa awa, nalobi Gise Makala, bel homme. Vie nango komi héros dans l'ombre, héros dans l'ombre. Mpe ezosalanga mpasi mpo oza na Kinshasa awa mais nano omonani te. Gise Makala, bel homme, balobi ye mpe na Kinshasa awa, bon séjour na yo. Maman Elisa Peto, notre maman, maman Titi, babi monoko banque, maman Titi la source, maman pasteur Odette Lesa, beauté plus l'argent, balobi mwana Suisse ya vrai ntango. Peter Malabar, Peter Malabar, Peter Malabar. Babi ye aza mpe sous conseiller privé natangaka nkombo na ye mbala misato mpo babi ye na Dodi enfant gâté, hein? Dodi enfant gâté, Peter Malabar, hein? Alela au fort. Babi Dodi enfant gâté, oh, asola te. Oh, Peter Malabar, Dodi enfant gâté, abi ozo solola te, sololaka mpo esalaka esalaka mwa bien. Nalingaka bino mingi. Babi oze bokata mwana poto ya solosolo, camarade na ngai nabwakisaki oyo me nazongeli yo mpo oza mpena mwana poto ya solosolo. Napesi yo bambote na Paris kuna. Vous êtes tellement nombreux, nombreux partout dans le monde oyo bolandaka ngai Priscilla Hugo, bobengaka ngai. En tout cas, vous ne cessez pas de composer mon numéro dans vos téléphones mpo opesa ngai basuggestion na bino, bapoint de vue na bino, baremarque na bino. Esalaka ngai toujours bien. Et puis ne cessez pas, bosalaka yango toujours. Yo mpe nyama moko boye, nyama moko bolamukaki ntongo, olingi batya yo ka mais pas Priscilla Igwe te. Olamukaki ntongo moko, bozwi nimero na nga mpo finga nga, kebaka te, nazwa affiche oyo. Nyama moko asali te kuna na Londres, oza na eloko te. Ntango baotanga bato ya solo na Londres, nyama moko asali te, oza na eloko te, mpo toomona babela dinganga na patron na mama Nguli aza na masolo ya solo. Donc nyama moko boye wana eloko te. N'ose même plus appeler mon numéro. Bobengaka ngai, bopesa ngai basituation na bino, esalaka mwa bien. Moi avec mon caméraman Olodi enfant gâté, mosala na biso ezalaka kolukela bino bainformation. Appelle-moi, en tout cas contacte-moi, bobenga ngai, boyebisa ngai mosala efo nasala, bato efo nayambela bino bango, ekosala mwa bien, hein, ekosala mwa bien. Je vous aime beaucoup. On se retrouve en tout cas dans de prochaines prochaines, hein, non nazongi ti, hein, nazongi Dodi enfant gâté, nazongi makasi, mutu rouge mpe nazongi. Donc tomonani na bamikolo mibale oyo mpe eza koya. Je vous aime beaucoup. En tout cas, balobi Faida akati maman Cc Melissa Kapinga, madame c'est school, babi maman Cc c'est school. Dodi enfant gâté abi yo nde makambo po. En tout cas, tala moto akangaka déjà baplace wana coin ti coin, seke yo nde makambo. On vous aime beaucoup, bisous.